Bonsoir ba famille, bonsoir mbote na bino nyonso tout ba famille, j'espère que bozali bien. Ça dépend ya heure oyo kolanda biso, mbote na yo place ozali. Eza ngai ndeko na bino Anita Mavidi, nazongi lisusu liboso na bino. Bino mo boyebi kaka ntango Anita Mavita ayaka, ça veut dire que eloko ya kotumba ezali. Yeah, naye kotumba mwa mokie, naye kotumba mwa mokie. Naokende kayu, naoke mosala kwa me nalobi pourquoi pas naya kotumba mwa mwa dimi avant nakende. Eloko ya mawa ezali vraiment bafamille. Nayeli bino video moko boye oyo ekopesa yo kanda, mpo epesi ngai mpe kanda. Bomoni bavideo moko ezotambola trop, ezotambola trop, oyo ezokisi mitema pena, oyo pena babengi bapapa ya solo, bapapa ya solo, baparent ya solo, ba irresponsable ya mama te, ba irresponsable papa te, baparent pena oyo ya solo, oyo bazalaka pena donc bana na nga quoi. Famille, bosabonner, bosabonner massivement nde tolobaka quoi, bosubscribe, ekosala bien. Bafamille na nga, tokɔta na lisolo na biso. Likambo ya kokamwa, eloko esalami na Paris. Ah, pourquoi pas nga mpe na contribue, ekosala kaka malamu. Bafamille na nga, eza na ndeko na biso azvandaka na France, eh? Avandaka na France, Paris quoi, azalaka kuna. Ndeko alingi akóma kobima na mwana ya camarade na ye. Donc kobima, ntango nalobaka kobima, boyebi kobima to kobima eza donc alala, to utiliser ka lingala na biso, alala na mwana ya camarade na ye. Donc abima na mwana ya camarade, asangisa nzoto na mwana ya camarade na ye. Bandeko na ngai, ndeko na biso asali na ye mpe nyonso tu, nyonso tu oyo basalaka, mais eloko esalami, chance kaka mwana yango mpe azalaki mayele, bakomaki mpena ntina niveau ya kosala makambo yango. Donc mwana wana asignalaki baparent na ye makambo tompi abandaki kosolola na ye, makambo api abandaki koyebisa ye. Donc esi bayokanaki na baparent na ye, baki na restaurant, ayokani akoya kotala ye na ntina ndako na bango. Oyebi ke eza mawa, eza pasi. Moninga na yo, mwana ya camarade na yo, bafamille, mwana ya camarade na yo, mpo na nini motema mabe boye? Mpo na nini bato baochange kaka te? Mwana ya camarade na yo, boliaka place moko, oyaka na ndako na bango, mwana abengaka yo tonton, mwana abengaka yo tantine, mais yo ozoya kaka na esprit mabe oya kolala mwana bato ya mokie. En plus mwana bato aza mwana 15 ans. Yango nini nini tozoloba likambo butu na moi? Bandeko basi, bandeko mibali, nini? Botika bana baninga. Mpo na nini motema mabe boye? Papa, oza mpe na mwasi na yo na ndako. Soki mwasi na akangeli yo makolo, soki mwasi na asali aboyi, eza problème na biso te. Yoke kolinga okebima na mwana bato, mwana 15 ans, peut-être aza na ye vierge. Ata kutu mwana wana aza vierge te, mais peut-être moto adévierger ye, aza kaka mwana mokie lokola ye, asalaki yango na ndenge bana. Mais yo papa mokolo bongo, papa omelaka déjà baankoro, omelaka déjà bakita mata, omelaka batangawis, okezwa mwana bato ya 15 ans. Bafamille, nini yango ezosala bino boye? Soki mwasi nakangeli makolo, mwasi ose yango nde ekotinda o libanda te. Papa, yango nde ekotinda o toke kosala babiloko ya boye. Mpo na nini, eh? Mpo na nini bozo target, bozotake kaka bana baninga? Mpo na nini, papa ya solo mpena? Ndeko mobali, soki yo mpo obota, soki yo mpo oza na bana, ata kutu obota te, bandeko na yo baza na bana, papa, Nzambe akofuta yo. Mpo na nini motema mabe boye? Yo mokolo bongo, mwana 15, oyoka ata soni te? Ozoswane mpe na phone bien, ozokumisa mpe. Mpo na nini kaka ngai natindelako bamessage, yo tindela nga bamessage te? Mpo na nini kaka ngai nasolisa yo? Sikoyo omoni, omoni sikoyo, yokanisaki mwana wana akobomba secret, okanisaki mwana wana akondima na ye ke lokola déjà si omemaki na restaurant, osombaki biloko akolia, ofutaki, okanisaki ka aza bajare ya bana na babima na bapapa mikolo, ekoleka. Omoni sikoyo, mwana wana asignale baparent na ye, bayokani. Ndeko mobali, oye mpe kizengi, oye mpe ntina ndako na bango, na ndako ya camarade na yo. Ata kutu camarade na azalaki te, mama na ye azalaki te. Donc ndenge oyaki wana, obanda omema makambo yango malembe malembe malembe. Soki occasion epesamaki, olinga koleka mwana wana. Soki occasion epesamaki, olinga koniata kanse. Ndeko mobali, eloko ya grave ezali, bakangi yo na condom, na préservatif na poche na yo, na mbongo na poche na yo, na vaseline. Esprit nini yo ozotambola nango na nzoto? Mpena mobala libala, oza mpe na mwasi na ndako. Ozala marie, ozala marie te, oza na mwasi na ndako, tambola na bacondom na esprit nini? Po peut-être okosa biso, non, eza bacondom na nga mona tambola na otambola bacondom na ndenge nini? Po oza mobala libala, oza mobala bato. Donc mibali nyonso botambola na bacondom, boya na esprit mabe. Boyebaka déjà ke ndenge na okende bo, soki occasion epesi place mo boye na kobeta na koleka. Yo oza mobala mutu, oza mobala libala, otambola na bacondom. Baokanga bino na bacondom na bapoche, baokanga bino na bacondom na bawallet na bino, na baporte-monnaie na bino, baokanga bino na bacondom na baketch, na bachaussette. Mibala libala, mobali mpena babengi mobala mutu, bakanga ko na bacondom na bapoche, na bajacket. Esali nini soki mwasi na boyi, hein? Basololaka te. Yeba pourquoi mwasi na nga azoboya asangana na nga, pourquoi mwasi na nga azoboya. Bosolola, bolukela yango solution. Yango wana te tinda o libanda otambola na bacondom na poche. Yango wana te tinda o libanda okende kolala bana bato mike. Yango wana etinda te libanda oke kovioler bana bato. Yango wana te tinda libanda oke bima na bana bacamarade. Wana eza raison te, wana eza raison te. Bafamille, wana eza raison te. Yo moko yebela raison pourquoi mwasi nazokangela makolo. Yeba raison, yeba raison, mpo mai eningana pamba te. Toyebi mpe eloko nini oyo esa ndenge nga nayebeli. Toyebi, toyebi nde baparent na biso bapesa biso éducation. Baloba na biso ke mwasi apimbelaka mobali na ye nzoto na ye te, mobali mpe apimbelaka mwasi na ye nzoto na ye te. Donc ntango mobali aza posa na yo, pesa ye heure nyonso to ye alingi. Mobali mpe, soki mwasi mpe aza na posa na yo, pesa ye mpe heure nyonso oyo alingi. Mais ekozala eloko moko oyo esali mpenake moyen eloko wana esalama te. Ezalaka nango peut-être ozobela, obi eza na bapériode, obi eza eloko moko boye, yango esali ke bosangana te na raison moko ya bien, obi likambo bino moko boyebeli. Basololaka te, basololaka, bazwila yango solution. Ya okende kolibima libanda, ya okende kodéconner, eza nango solution te, eza nango solution te, eza solution te ya kosala makambo bookende kosala. Surtout eloko ya grave ezali ya okendaka kobimaka na bana mikie, na bana bakamaradi na bino, na basa bakamaradi na bino, na bamama bakamaradi na bino, na bapapa bakamaradi na bino. Quand même eza bien te. Bafamille, il faut botimba, botimba. Monde ekomi mystique, bato bakomi mitema mabe, bato balingi su bato te, bato balingi bato te. Botika bajeu ya biyelela mwanza na bandako na bino. Bino kaka koya bakamaradi no na ndako na yo, kolakisa bana na yo oyo tantine, oyo tonton. Botika bajeu wana. Yango omoni baosala bino makambo boye. Moto aza mutu, bato misusu baya mitema mabe. Yo omoni kaka master na ngai, yaya de moi, leki de moi, soki de nini oyo bolobaka, yaya na ngai pene ya sûr sûr, leki na ngai ya sûr sûr, master na ngai ya sûr sûr. Mais yoyebi kati ya motema na ye te, oyebi kati ya motema na ye te. Ta babiloko ya boye, yo opesaki ye confiance, ayaka na ndako na yo, boliaka, bomelaka, mwana abengaki tonton, mwana servaka ye, mwana afongolaki porte. Mais lelo alingi akomisa mwana yo mwasi na ye, lelo alingi akomisa mwana mwasi na ye. Bandeko, tofongola misu, tofongola misu. Tala mboka kote nini tokende. Bato yango omoni heure moko ngai nasepelaka na bana na biso. Bana na biso ya poto bazalaka heure moko, soki bapaya mosusu baye na ndako, omona bango bakangamaka na bachambre. Bazalaka na raison, bazalaka na raison okangama na bachambre. Batika yo papa, mama, zala na bakamaradi no. Bango bazala mpo babiloko ya boye. Mwana koya wana, aye kopesa tonton moko boye bonsoir, tonton tali na misu moko boye ya kindoki. Na nde mpe Nzambe apamboli biso, toboti bavrai chéri, toboti bavrai jo. Otali mpena mwana 15 mpona olobi e oyo déjà mwasi te. Mais mwana moke, bebe, bana mpe bazwi kaka banzoto lokola biso mo bamama na bango. Ale batonton mitema baotalela bana, baotala mwana na miso mabe, na miso ya 5 heures. Botika bajeu ya komemaka bato na bandako na bino. Bafamille, botika komemaka batantine moko bo, batonton moko na bandako na bino. Peut-être bana na bino bozalaka na bango na ndako, moto adévierger bango camarade na yo, moto adévierger bango tonton wana oyaka nde na ndako, moto adévierger mwana. Mpo batonton mosusu oyo bazalaka sans esprit, ata kutu bebe apambaka oyo avandeleka, etuti kaka eloko na ye ya ye abwaki. Soki kaka yango wana boboyaka, omoni ke o tonton, tantine moko ye na ndako kuna azolulala mwana, azosimbasimba mwana, boya, boya, boya makambo wana. O aosalisa mwana oyo baje, azokangakanga mwana moke na nzoto, boya. Mama, mwana bato ayebi eloko moto innocent moyo ayebi eloko te. Mais tonton wana esala ye bien. Tonton wana na se kuna azosila na ye, tonton na se kuna ye esa atelemi na ye. Tonton na se kuna azosepela. Bamama, bofongola misu. Toa na ntango olalisa esu misu te, toa na ntan kitabu te, toa na ntan ya kolobaka bavérité, mpo trop c'est trop. Makambo ezosila te, makambo ezo chance kaka. Mwana yango azalaki mayele, azalaki mwana malamu. Bosiko so ezalaki bana misusu oyo bazalaka e akobanda opesa nga mbongo, akosombela nga boye, akomema nga na restaurant. Mwana mpo alinga continue kaka, balinga bacontinue na bango, mpo omona ete abi banda okende yango malembe malembe, malembe malembe, malembe malembe malembe, mpo azoprépare mwana bien. Mokolo kaka occasion kopesama mpo aleki. Bafamille, boyebela, bolalisa misu te, bokufelaka te ke o oh, camarade na nga sir sir, tonton na nga sir sir, ya na nga sir sir. Okoyanga noir, okoyanga no. Bakosentele yo mwana na kati ya ndako. Omona pena camarade moto asenta mwana na yo, okoyanga noir. Oyebi nde epiaka kanda, oyebi ndenge epesaka kanda. Sikoyo moto adévierger mwana na yo, camarade na yo, moto adévierger mwana na yo, camarade no asir sir, oyebi nde epiaka kanda. Yango na bafamille, bofongola misu. Eza kaka kotia Nzambe na kati ya libala na yo, kobela Nzambe azala sécurité ya mwasi, azala sécurité ya mobali na yo, asalelaka o sécurité partout ozokende, asalelaka mobali na yo sécurité, asalelaka mwasi na yo sécurité. Kobelaka makila Nzambe protège mutu, mpo ntango Nzambe atushaka motema ya mutu, atushaka mpena ntina kati. Aki alobeli mutu, mpo yo moto ya moki ozolobaloba libanda, omona mpe moto aochange na ye te. Donc mobali azaka motema mabe, mobali aza neka ndoki, mobali aza ndumba. Ata opesi sexe yango ndenge nini, ata olambeli ye ndenge nini, ata obongiseli mbeto yango ndenge nini, aosala na ye kaka, akodéconner na ye kaka, akoabuse yo kaka, akosala oyo nyonso ya mabe alingi asala yo. Donc biloko wana ko eza nango biloko bapilipili, ngai nabenga yango bapilipili na mungu ya bolingo, mpo fo ezala yango esalaka ke esalaka mpe tiaka mwa poids na kati ya bolingo. Mais yango wana pene te, eza te ke evandisaka libala yango wana te. Soki ezalaki bongo, mbe mibale ebele badekonaka te. Mais ya solo, soki ezalaki bongo, mbe mibale ebele badekonaka te, mabala ebele ekufaka te. Ndeti bato misusu bazalaka ke akutani na mwasi mo baolinga botie bana ebele ebele, ye azobulie ndenge abotie bana ebele bongo, okanga ye, bakozalaka na ye na mwasi wana. Ou bien mwasi moko abule nabotabotela mobali oyo bana ebele mpo parce que nakanga ye. Mama, omikosa ya nango bongo te. Bana nde te esalaka okanga mobali be libala na evanda, eza nango bongo te. Kobota oyo lokola soso te mpo ozobule nabota nakanga mobali wana, yango wana te. Mobali oyo kaka aza mobali malamu, mobali oyo Nzambe azolobela, mobali ayebi Nzambe, mobali oyo mpena abangaka Nzambe, ata oyebi kolamba te, akoaider oyeba kolamba. Oyebi kobongisa ndako te, akoaider yo. Ozalaka propre te, akoaider yo, akolakisa nde babongisaka mbetu, akolakisa nde balamba, akolakisa nde balataka, akolakisa afaçonner yo na ndenge ye moko alingi, akoaider yo. Mpo soki ezali kaka ke libala evandaka mpo na bana, basalaka oyo bakoki kosala mpo bavandisa mibali na bango na bandako. Basalaka mpena, bautilisaka mpena baconseil oyo baparent na biso bapesa biso, mais mibali na bango baodécevoir bango kaka. Mibali na bango baodéconner, baokanga mibali na bango kaka na bacondom na bapoche, baokanga mibali na bango bacondom na bachaussette. Yango mwana azoloba kisi ya libala eza yango te. Kisi ya libala eza biloko wana te. Biloko wana nyonso eza kaka bamungu wana, bapilipili ya bolingo. Esalaka kaka ke emotiver bolingo, emotiver libala na yo, etia poids na libala na yo, mais yango wana nde te. Soki mpe totali bandeko na biso misusu mpe baza na kati ya mabala, babota na bango te, mais bazalaka na bango kaka na mobali na bango. Mpo ani bolingo nde ezovandisa bango na Nzambe, mpe ndenge azosunga bango, bazovanda na bango. Donc babiloko nyonso tona kobota, kobota bana ebele kaka te ke kitoko na ngai nde evandisa libala na ngai, o kitai na ngai nde evandisa libala na ngai te. Tozalaka eza bamungwa. Donc kisa bolingo ezali botia Nzambe liboso, botia boza, boza mwasi, zala kaka, zala kaka soumission. Mobali, linga mwasi na yo, bokotambola na bino bien. Boza na vision moko, boza na idée, boza na makanisi ndenge moko, boyokanaka, bosololaka bien, bocommuniquaka bien, bokozala na bino bien.